Bonsoir, bienvenue dans Quelle Boule Mag, magazine où est la Keboui actualité zali koleka na République démocratique du Congo, pourquoi pas na ville province à Kinshasa pe na fin fois ya Congo ko la sabino ba réalité nyonso. Cardinal Laurent Mosengo Passini aboyebi katika ki mokili ya bato depuis mokolo ya dimanche nzoto nazali kopé maintenant na mikili ya poto culte monene salima ki action de grâce sika pe ba rendre ba hommage sika cardinal ambongo yemoko en personne azalaki ba cardinaux ba uti bisika ebele ba konzia catholique pe misusu na ba congolais diaspora bazalaki kuna tango nzoto nazali kokota na paroisse botala netika bozaki na biso na titi toujours ya mawape ya prière. Tikato zonga na Kinshasa pour la Sabino que président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo étant président ya Union africaine azali ko séjourner bongo na Accra na mboka Ghana kuna akei toujours ko sala mosala na ye oyo azali ko permettre en fonction état mokonzi ya Union africaine pe ya République démocratique du Congo. Président de la République, peu président en exercice, il y a Union africaine Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Azali ko séjourner na Accra na Ghana et sika akei ko répondre na invitation à homologue na ye Nana Akufo-Addo. Oyo azali initiateur ya zone de libre-échange du continent africain ZLECAf en sigle. Vendredi 16 juillet de cérémonie et salami pona ko honorer champion ZLECAf de son vivant na présence ya ba personnalité ndenge na ndenge. Oyo bautaki partout na continent ya Afrique. Tozoli kake awa chef de l'État a s'imprégner na situation ya ZLECAf et ko permettre libre échange et salama entre République démocratique du Congo et ba pays africains mususu en toute liberté et sécurité. EKI 72 personnes interpellées FRDC à Kangi na Minduki. Bouclage monene salema ki bongo na Beni. Netika bozaki na biso Bolanda. Maire de la ville ya Beni na Kombo ya Colonel Narcisse Mouteba atikalaki simate pour lancer sa bouclage na 4 communes mokoka ya ville ya Beni na recherche ya ben civique oyo bakimaki pe ya kokanga biloko ya ndenge na ndenge population circuit kaka na tongo FARDC koti ba bloquer ba quartier ba koti na bandaku oyo bomoni oyo ba efe nyonso bazuna bandaku ya batuko kamwa ba Minduki ba AK47 balotoko ebele metena ba whisky zoda da kolobate diamba epai oyo etiaka kwiti pe longolaka mawa ebongo ba effet militaire engaye Minduki ya ndenge na ndenge na ba chargeur etonda ba munition na kati kasi Minduki oyo mibale omoni na mopanzi ezali nde oyo population ba denonsaki bomona ke na bilanga moko vedi mikolo nango bazalaka bazwi yango na butu ba opérer pe ba na moyi ba timoli libulu ba kundi yango bobosani neti loko esate yango wana balobi ke bakotika lisusu tante kote kuna bazo traquer bongo ba rebelle awa pe na ville moi ba bouclage pe mapamba pour permettre bango ba démanteler sika so Minduki ezali pe na ba militaire oyo ba batami na kati ya ba population eza normal na musala oyo FARDC azali ko sala na ba ville nyonso ezali ciblé pe na ba province nyonso ezali ciblé surtout ko bossa na te eza mingi na cadre ya état de siège où est instauré par Mokonza Mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et anormal boyende zalaka FARDC bokoba vraiment Colonel Narcisse Moussala elenge wapi ekeyo. Après contrôle ya FRDC boyebi ke état de siège zo continuer ko sala makasi côté kuna FRDC azola la te après contrôle ko sala nyonso ba déplacer ba zongi na banda ko na bango bolanda commentaire oyo. Retour volontaire ya ba déplacé awa ndenge bozali komona tozali na village ya Usima Basili pe na Urumu population oyo bakima suite ya insécurité ndenge zalaki korenye awa boyebi ke depuis mokonzi mboka azwaki likadisi ya kocha bongo état de siège opération militaire salami ta la population ndenge zali kozonga na biloko na ye esengo yo wapi elenge yo wapi ndenge lieutenant Gilles Ngongo a communiqué. Gouverneur de province et commandant des opérations militaires en Ituri, les forces armées de la République démocratique du Congo ont pacifié et stabilisé la situation sécuritaire dans le chefferie d'Andisoma, Mobala et Basili et autres dans la chefferie de Walendu Bindi.
en territoire du Rum. Grâce ya gouverneur militaire lieutenant général Luboya azali satisfait pe alobi azali bongo na pui ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi nenga azali toujours ko insister ko tia population nyonso ya Rumu à vivre na sécurité ba azali ko continuer toujours ko travailler pour na ko tia kimia na République démocratique du Congo boyende ezalaka FRDC mosala kitoko état de siège récito yo wapi yo. Depuis 2019, comme on a taxe moko transport ya commun ba koma ko futa surtout ba taxi ezara mingi ba 500 francs mais ça dépend ya motuka. Ba chauffeur ba leli ba lobi depuis ba banda ko pesa mbongo wana bazo mona amélioration moko te nzela mabe parking ya malonga pesa la kate ba kei ko funda Gentini Ngobila toto ba gouvernement provincial na niveau ya IGF ba sengi na Alingete Gilles a contrôler nano ba mbongo ba pesa ekendaka wapi moko komo changer ba chauffeur basalaka transport na ville province ya Kinshasa bazali na kanda ya kosangana te contre gouverneur ya ville province ya Kinshasa Gentini Mbakangobila oyo banda instauraki système que chaque jour au taxi 500 francs pour na parking bakateli au mois petit on a bakataka ndenge moko na ba taxi bis bango ba pesa 1000 francs. Imaginez depuis 2019 pratique oyo banda lelo 2021 ce que ça li calcul Monsieur Ngobila azwa déjà ba million na ba million ba dollars et pas ba taximen pour bazorango lundi ti samedi car dimanche nde bazwaka te compter sur nombre ba mituka nyonso oyo ezalaka na ville province ya Kinshasa ba pesa 500 francs kasi balakaka bango ke 500 francs wana akosalela bango ba parking zela mukombo so zanga mukila ti lelo parking chinjingu esale magate yango batomboki bake ko saisir IGF ata na no situation na bango audit talama soki mbongo wana bachango na munoko to basombelo bandaku to pe basala nango nini balingba ba vérité somba gitas déjà 7000 fois baquette 500 moto pe 500 francs donc batore sota parking moko tego to gare baka ay ba pour gitas rien parking moko ezate bon to pe ça to ba pe moligi pas équilibré mais c'est non parce que on était baba non on peut se lancer mais et qui pour ngana mona et qui non kana poche ba donc bache ba jet transport to mona ba transport nde bazana transport nde mutu achaka batune na nzela bacha bazaka obligé à refuta biso mbongo oyo to sombeloko o bazaka obligé biso soki osombi te problème tozo ebate to sombeloko to futa mbongo ko te mbongo ekendaka e bana rate toujours. Donc au côté de la plainte contre l'Assemblée provinciale de transport, ministre provincial de transport. Après cette réalité, ça fait 3 ans. À ça, il et l'autre, déposé d'abord mémoire de l'IGF. En tout cas, Makamboyo, ba chauffeur ya Kinshasa, ba lobi otika ngo boyete, ba kolanela ngo tina suka, ekei. Na 500 francs ya pamba beta winner loto, ndimela ngai. Winner.bet présente Winner Loto. Winner. Bonsoir à tous, vous étiez très nombreux à jouer les Win 4 double ce soir. Voici pour vous la combinaison gagnante, les 41, les 1, les 21, mais aussi les 37. Place à présent au 78e tirage Winner Loto RDC qui vous apporte un merveilleux jackpot de 300 500 000 francs congolais. Mais vous jouez aussi pour 1 milliard de francs congolais, les super jackpots de la soirée. À vous donc de choisir que 5 bons numéros sur vos tickets et vous ajoutez à cela le numéro de la Super Bowl pour espérer gagner tout cet argent rien que pour vous. Vous êtes prêts pour les tirages? Alors bonne chance pour la suite. Vous connaissez la règle, ce tirage se déroule sous les vigilants des huissiers de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Regardez, les tout premiers numéros va devoir sortir de la sphère. Les 35 est déjà là. On avance. Et pour accueillir notre deuxième numéro, regardez, les 36 est déjà là. Et quel sera notre troisième numéro? Mesdames et messieurs, la question mérite sa réponse. La boule bleue en honneur, les 17 complètent la liste. Comme notre troisième numéro pour cette soirée. Les 34. Notre quatrième numéro vient également des sorties de la sphère. On avance alors pour accueillir cette boule qui va comptabiliser notre cinquième numéro pour cette très belle soirée. Les 4 est déjà là. Regardez bien, il ne nous reste plus que le numéro de la Super Bowl. Et pour cette soirée, mesdames et messieurs, le numéro n'est rien d'autre que les 8. Je récapitule, si vos tickets, il fallait nécessairement trouver
les 35, les 36, les 17, les 34, les 4, mais aussi le 8 qui est donc le numéro de notre Super Bowl. Avez-vous trouvé cela depuis la maison? Et si oui, moi je vous dis félicitations, sinon merci de votre attention toute particulière que vous nous avez accordée. Je vous retrouve très prochainement. Prenez soin de vous. Au revoir. Ete ya pont na ville ya Bandundu ba commerçant bazolela parce que bazo bate ba osuka wapi nani akobongisa bango ba konze belé ya Bandundu misu bazaki na pouvoir na misu bazati lelo foin na foin. Maziba oyo bozali komona boye ezali nde pont s'il vous plaît ezali nde route principale oyo ekabola banzela ebele awa na Bandundu ville. Population ya Bandundu ville esufraka na nzela oyo moyen ya kosala ata baaktivité ya malamu ezali te parce que nzela moko kaka baza nango yango oyo esungaka bamama mpo na kokota bilanga. Bandeko misusu mpe baoyo basalaka batransport na bango na bavelo kaka ndenge bozali komona na bamoto boye botala bino moko ndenge bazodinda awa na kati ya mai. Papa oyo kutu moto ekufeli awa na kati ya mai oyo botala ndenge abandi kopusa yango ndenge azindi na mupanzi pe ba mama oyo bazosukwa na bango bilamba bana oyo pe bazosala na bango pêche kaka ndenge bozali komona awa tozali na nelanga botala eta ya pont oyo modele ezaleli ebongo soki tokomi na mbula ekosuka ndenge nini. En tout cas bakonzi ya mboka population na bino ya Bandundu ville bazolela makasi pona eta ya pont oyo mekana nukolukela bango solution pour façon oyo pont ekomeli. En tout cas ezali malamu te. Ekei boutique Neema lelo ezali meilleure boutique na République démocratique du Congo surtout na ville province ya Kinshasa pour somba biloko ya qualité mafuta ba parfait ya kosamba ezate pour ba papa café biflene nazo recommander bino fin cop nimela ngai. Mama soki babombelaki yo tika na yebisa yo ke eye barrivage eye ekoti na kati ya boutique Neema boutique oyo boyebaki liboso na premier shopping mall lelo ekoma awa na boulevard du 30 juin kaka na immeuble Taba Congo en face ya alimentation Regal. Soki oye okozala mobimba okose retrouver biloko ya ndenge na ndenge koti mpona bamama bapapa ya kosamba eza te bamafuta baparfum bilamba surtout tika na yo ezala ya bapapa ya bamama na ya bana solde ya kosakana te esalami kote bilamba meme basandale bachaussure ya kitoko mpona fete babasket mpona sport nyonso ya kitoko ya malunga ezali baoriginaux ya kosamba eza te boya kolata bilamba ya Louvre ya kato ya Chine yaka kolata bilamba utu mikili ya poto e ya kalite ya kitoko bapantalon kaki ba jean ba chemise ba kilote nyonso ko se retrouver eza na kata boutique Neema okanise sili tete na boutique Neema ekenda sango pe yebana po na produit PCC na ba mama bakoma ko sepela tongo midi pokwa jangoyo café bifle oyo ekopesa bopikiliki bwa nzoto papa azala makasi po asala mosala kitoko na ntongo alamuki na nzoto kolongono mama azala na esengo sourire na libota boutique Neema yo nde koko nzambe mokonzi ya kolatisa bana Kinshasa balata kitoko bapakola mafuta malonga ya kosamba eza te ekeyo na village Shwakashi toza bongo na Chikapa na Kasai ndenge nini population bavivaka condition de vie akuna Sam Lufukula bazo continuer ko constater pour na biso po yende azakuna. Village Shakwashi Bimbadi awa tozali na Kasai difficulté makasi population zali na yango surtout na likambo etali nzela ebongo courant kutu koloba te mai awa ikele ndenge bozali komona population souffra na niveau ko sakana te bekola malonga kutu ezali te kande bozali komona bana soki balamuki na tongo système ko sakana tala soki bateli bango musique na bango ya mboka
journée mobimbele kaka a nde bozali komona boye bana onzela école maternelle kutu bosana e bongo likambo kolia ye ngaye tala mama na tongo nazali ko tutaka fufu na tongo po courant ikele machine bosana opération ya bilanga a ne ya ngwana ezalaka mpona bato nyonso nde bozali komona papa jeune mama bango nyonso opération nde bozali komona bangwana ine misusu na bapau misusu na bakongo nzela bazokende bilanga po awa soko zeli musala ya malonga bosana population awa lela makasi ba autorité nire babeta bango karapo bakipaka te niveau ya souffrance ezali awa pardon yoka communication na bango awa kolia na biso awa na mboka oyo tovandeli eza pasi ebele moto akozala aloni tomwa songo na ye apikuli yango akawisi yango mwaye ya kozwa fufu pushere wana po basala biso fufu eza makasi bazotuta kaka na mabuka ya bakoko sikoyo awa soki olingi onikisa yango esengeli obeta mwa pa distance molai ti kuna chikapu okei onikisa yango soki mwasi akei wana donc retour na ye eza kaka butu donc kolia tozolia na pasi tozosenga bakunzi na biso batala pe biso na mboko tovandeli toza na pasi ebele. En tout cas ya komona modèle population ya bimbadi azali ko vivre. Il faut rappeler la autorité bazali na musala makasi ya kosala po bopito ya malonga ezali te ndimelanga na kaya pasi surtout pona ba mama ezemi awa sort na bango esuka ndenge nini. Kinshasa c'est vrai que ezali siège ya institution mais yango tem tezo représenter République démocratique du Congo mobimba il faut kokota na kati lokola awa na ba village chaque washi pona komona ndenge population zo souffrir réalité yango yo yo Travel easily baye ko aider bino lelo et ça possible pour na bourse mwana ke ne kotanga la mikili ya poto papa mama sala confiance zo ba détail na reportage Oyo signé Aris. Olingaka kotanga à l'étranger olingaka kotinda mwana na yo atanga libanda mboka soki asilisa zongi aye kosala na Congo occasion yango yo à ne pas rater à ne pas manquer tunanga nini travel easily to CNN babengisi bino boya kosezi opportunité na concours ya bourse d'études kokende kotanga na Ukraine, Tunisie, Chypre, Turquie, Biélorussie na Canada mboka ya malili mbebo koma yo rose ozwa mayele oya kosala na RDC babiye ezali déjà à vente na $10 américains s'il vous plaît ko banda lelo ti le 23 juillet pe concours et kosale mabongo le 25 juillet oyo na université William Bott ba tout déjà ba gagner na concours oyo bazo témoigner yoka bango. Ici on est à l'aéroport international d'Istanbul, précisément en Turquie. Et bientôt là, on va prendre le vol de Chypre. En tout cas, nous remercions notre agence de la DV, du visa de Chypre, du visa de l'Europe, de Turquie. Faites-les chez CNM Travel. Il y a une bonne prise en charge. Vous serez pris en charge. Il y a des délégations qui viendront vous prendre même aux aéroports que vous seriez. Welisa pour babillet zali déjà côté kama na avenue de la Douane 1539 immeuble Victoria Patricia na premier niveau local 1 référence rond-point Forescom oza mobimbo yo wapi okoki kobenga bango na 089 22 22 050 okotia contact bosolo linyoso welisa po date limite ezande le 23 kende kotanga libanda ozonga awa na mayele qui dit mieux keyo oui tolakisa kibino jeune homme moko azaki na problème ya hernie tosenga ki SOS pona asungama. Merci na diaspora grâce na bino lelo tozokuka moke ko aider bandeko na biso ba Congolais bazali na passe attaque au gouvernement kara na batebele balukaka visibilité o mama kingandi songolo pakala basaka lelo moko te bino diaspora bozo continuer ko aider na partout au botinaki quelque chose pe surtout merci mingi to pesi na docteur Benjamin Tatete na mwasi na mama Violette Tatete na fondation na bango bandimi ko za prise en charge ya ndeko na biso oyo motuka babenga ambulance koti selembao jeje muyamba na trésor tout sur bazala ki na nzela biso pe toyaki pour ko constater ensemble soki mwana ko za ba soin toté boko ko imaginer te tala makambo oyo salami.
ndeko mobali oyo na kombo ya Emmanuel orphelin akufela baboti na ye avandaka na maison d'hébergement oyo kombo na yango cri des enfants tozali na commune ya Selembao azali kosouffrir na hernie ya deux côtés ezali kosenga intervention lokola kel boule la kisaki batu batali mbala moko réaction pe participation ezali kouta de partout tomoni ba diaspora ya Australie ya Canada ya États-Unis d'Amérique pe assemblée de Dieu na Eindhoven et pa ya pasteur da Silva bango nyonso ba pesi contribution na bango po ndeko mobali oyo prise en charge na esalema ndenge moko pe na fondation Tatete ya couple Tatete ya le génie congolais le docteur Benjamin Tatete na mama Violette Tatete bandimi hôpital na bango TVC médical esa la prise en charge ndenge bozali komona awa na tongo babandi kobongisa déjà ambulance ba équipé yango na ba médicaments bazui soin nango bazui médecin akoti na kati mbala moko direction Selemba onenge bozali komona ambulance ezali kobima lilo wa ambulance ekoti Selembao batu bakamwe batala boye ti na kati orphelinat wo docteur Muyaya oyo ayaki bongo ko représenter fondation Tatete ayambami awa na ba responsable ya orphelinat basololi kitoko bapesi merci na David Ntsala oyo azali DG ya Kelboul po grâce na ye nde makambo esalemi elongo na couple Tatete oyo bandimi prise en charge yora communication. Quel boule systématique là, quelque chose comme ça, grâce à lui, et puis leur magazine, voilà pourquoi nous sommes venus avec lui. Je suis médecin-chef de staff à l'hôpital TVC médical, Tatete 25 heures. C'est l'hôpital du docteur Benjamin Tatete, qui est le chirurgien vasculaire et phlébologue de notre hôpital, et madame Violette Tatete. Et toujours dans le cadre de la fondation Tatete, nous avions appris les cris de la douleur qui était ici pour ces enfants souffrants, avec la bonne volonté de nos patrons, docteur Benjamin Tatete et madame Violette Tatete, qui ont accepté qu'on puisse arriver sur le terrain, prendre l'enfant, il serait consulté et on verra la suite pour sa prise en charge. Mais sinon, on vous garantit une bonne prise en charge à TVC médical. Emmanuel akoti na ambulance nenge bozali komona destination TVC médical kaka ndenge bozali komona akomi babandi kosala consultation docteur Muyaya yambie bakutani na DG ya Kelboul David Nsalanzambi pe coordonnateur ya fondation Tatete monsieur Kevin Kalala ndenge bozali komona bazali kobeta masolo ndenge makambo nyonso kolekana yoka communication ndenge tolakisa ki situation ya mwana na biso oyo azali na problème ya hernie na orphelinat les cris des enfants na commune na Selema autant na kende ko sala don oyo église assemblée de Dieu à Eindhoven batinda kitu ya kotika na bande kwa diaspora pona mwana bébé tokutana na kato tche na télévision et toucher bande kwa diaspora na Australie na États-Unis na Europe partout basala ki geste pour que toi bandeni ko aider mwana oyo mais à la grande surprise tu reçois coup de fil ya docteur Benjamin Tatete oyo s'occupera bon na makambo etali mbasu yende pena mutazali ko aider lelo bande ko belé na problème ba mbasu makolo na molonga na mama Violette Tatete ba benga balobi bango pe balingi ba contribuer parce que ba déjà na fondation oyo s'occupera na bana batali ya bango te balingi bango pe ba participer nde moni prise en charge oyo salemi lelo toye na ndeko na biso ambulance ekoti na commune na Selemba o ngamo na natif tozui ndeko na biso toye na un hôpital awa déroulement nyonso ndenge salemi na ambiance accueil ndenge bayambiye en tout cas nazangelo ka koloba ezaka merci na fondation Benjamin Tatete na mama Violette Tatete mbala moko Emmanuel bakotisi na chambre VIP
Emmanuel vient changer avant même basa la opération bota la bino moko a changé bilamba ba présenter repas ya midi pour avoir na TVC baliaka 3 fois na mukolo ozana idete repas ya midi ya lelo fufu mbisi ya mai mupanzi na dessert Emmanuel amoni biloko bota la bino moko Emmanuel bimwemwe awa akanisi tangwa zalaka prise en charge Emmanuel ebandi déjà ndenge bozali komona si na intervention chirurgicale grâce ya bato mitema malamu oyo nzamba touché tika na ebisa bino ke bato yo geste basali et touché motema ya nkolo atelemi na trône azo raisonner déjà na osela Benjamin Tatete na mama Violette Tatete nini pour tout abango pe na motema ndengo mope na ba diaspora misusu na David Sala déjà quel boule boyende ezalaka botumboli nzambe etali bino bozela bénédiction bomona ekei tozolakisa bino mama oyo totikala toujours na cadre ya SOS depuis abota mabele ya bana ebimaka te parce que bana bazomela même ti ya rouge kokamwa aza na hôpital moko na fin fond na kati kuna na ville ya Kinshasa na périphérique difficulté leki makasi asali plus de 2 mois depuis akangama na hôpital moto akoyede azalaka te yango toyekolakisa bino problème azali na yango bolanda reportage au commenter na Jeje Mbuyamba Sam Lufukulabo na Gauthier Mbongo bazalaki kuna. Bana oyo bozali komona misatu bazolela bazali ba triplé bana mama oyo bozali komona kombo na ye mama Eveline tozali na commune ya Ntsele na quartier Mikonga bana oyo babotami il y a de cela 2 mois kasi bakangami awa na hôpital mbongo futa maternité ezate landa lisolo mama Eveline azali na mobali na ye mobali yango ire vedi irresponsable ndenge bazalaka wana na bolingo na bango chéri wa bolingo chéri je t'aime un jour mama Eveline na ye papa na omona te papa siliki koloba nanga boyete omona te na ndenge nini banda papa bima tula musi ya zaza akenda aziza pesa mama mukongo ata apela ya mbala lisusu te abuka basim achangea ba numéro mama Eveline atali gauche atali droite moya mususu ezate grand frère na ya zwe charge abokolize mi imaginer échographie te kilo te 9 mois kokaka te koki mama Eveline ayoki pasi ye wana inde na hôpital wo koko makomi na hôpital na likanisi na ye kaka bota mwana moko pusa pu mwana liboso musu atikali ya mibali bango nyonso misatu bakoki bango nyonso wo kobima babimi lokola mbongo kofuta ezali te mama bakangai awa botala bino moko conjoncture ezali mo compliqué bana bazali kolela azwi azana milika opesa bango te asaleli bango te rouge na kati wana achango mwa bulu kutu ebakisango mwa saveur tala ndenge bana baza komiona mionati ya rouge ozana ide te mususu kutu ekiti awa yoka communication tokolisi 2 mois bala azata kimakinga tsekinga na zemi ya 3 mois na 3 mois na tovandika na ya na biso yango pe mosala pete toliaka na ndenge ya pati na 3 mois na tinde na ngi kobota bano misatu asengi $500 na $500 na bata mawa bata lisungi basunga na mbongo basengi oyo toza batu ya mawa en tout cas bana oyo ndenge bozali komona bazali bana oyo basengaka te baya na mokili eza kaka situation nde sali ke baya kasi depuis baya na mokili libanda na bamona ngo te bakangamaka awa na kata hôpital po bakangi bango lokola nyongo imagine papa sika azali aobeta ne gut bachifle pio awa bakangi mama Eveline yango bata mitema malamu toyebi ke bosila te bozaka ke bele bosunga mama Eveline asilisa facture oyo po abimana bana na emisatu so tali boye mama Eveline pe ape na ba problème santé pesa moi bien te papa ire kotoza pe va na calme oluka su chéri mususu osai su bo kimi ya normal te ekei lelo ambiance eza bongo na mboka Suisse na cadre ya page rose oyo ezali bongo anniversaire surprise oyo famille Mata na famille Nzita basali na mwana papa pe beau frère na bango na kombo ya monsieur Georges Makwala Nzita na mboka Suisse lelo que du bien que du bonheur na yo papa Georges esika ozali balobi champagne ekokule bongo a flow ambiance continue kozala que du chic que du beau que du bien bon anniversaire na yo papa Georges Makwala Nzita
Boule mag komi na suka balobi ba mama ebo kitoko yo wapi surtout ba mama cc balobi bino na bango différence ama ina mafuta ko sambeza te papa ko sa zo te biso to préfère ba mama tala biso ngai mwana ba mama eke yo we